Mesdames et Messieurs, merci de votre fidélité. C'est Congo Life et vous nous suivez ce matin en direct. Nous sommes le jeudi 19 octobre 2023. Nous sommes avec Monsieur Bernard Wallacea. de Bernard. Boni. Mon malamo, il y a D'accord. Vous avez des informations, ce matin, ce jeudi.

oyo tosepeli nango wewe oui, oui, par rapore na ba informatio mwana mboka dabord uh, tosepeli nano mingi na marshe oyo ezalaki e lobi eh, bana mboka ndeng kaka balobaki eh, basali yango mpo eh, so so e eh, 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 si ko na kolakisa ke kongolei nyonso aza debut mpo na mboka na ye kongolei nyonso alingi lisusu buzoba te marshe oyo elekaki lobi entoukas eza marshe moko ya makasi elakisi combien defois ke kongo alingi mboka na ye donc sas 1 d2 lisusu toke siko na kati ya bainformation ke lisusu 123 asalaki lisusu avantir oyo asalaki lisusu bakote ya bakichanga kuna eh, depuis mardi passe eh, alingaki lisusu abima bakote na bamboka moko babingi babishusha kuna akotaki lisusu alingaki acontourne lisusu position ya bacompatriote na biso bazalendo eresema eh, pe bana na biso bazalaki toujours ozage bainflige lisusu perte moko énorme cetdire bato wana baza koyoka lisusu te na baza koyoka kaka te e, la fois passe basalaki lisusu buzoba wana bakotea bakichanga kuna me bazwaki perte moko ya kosakana te meme le agrade na bango batikalaki wana toyebisi bango bayakaka bayakaka parske biso toza na posa ya angrais naturel ndenge baza koyoka te kongo ekotikala kaka kongo ya bakongolei ko ko e nzambe ya likolo akokontinue toujours na kodefendre bango don cetdire mwana-mboka informatio ya lelo eza na ngo makasi ba 123 bazokontinue toujour ko atake biso mei nzambe ya likoló azoconfondre bango bauti kosala buzoba wana lisusu bakoteya bishush tobeti betibeti bango tina minite oyo nazoyebisa yo bibembe eza nango ebele zralala bravo mingi na bana-mboka nge yango ozomona biso koto oyo bango kuna baza na champ de bataile biso kotoo tozosala kaka marsh mpo ko na kosoutenir bango mpo na koboya aac wana aac egal m23 cetàdire ilfaut qona finis avec ce genla onana mar kongolai nyonso oyo aza bipai nyonso oyo azali akontinue toujours na kopesa appel na peuple congolais tobima na bozoba parceke baje oyo ezosalema na koté ya m23 na koté ya eac même na niveau international peple kongolai asi ayebi yango que... peple kongolais asi ayebi yango alo tozwi desizion ya koselese lisusu les feire que... te mwanamboka

l'État régional ouana, bah outil copé ça les sous sou dernier ultimatum, Le chef d'État membre, y a y a région, c'est eh, à dire, y a seigneur en généralité, oh, pour parler de et ça na Angola na Nairobi, bah outil les sous sous Bautissu ko dernier avertissement na M23. Basengi les soussu, batandre soussu le boko na bango e pa M23. Dernière chance yango. ngoyo. C'est-à-dire ba kende ba ka ya cantonnement. Wa dernière euh, chance ba pesa na M23. Na tango ozong mona ba calmi wana. C'est-à-dire euh, ba na mboka bazo respecter appel wana ba pesa si M23. Allô, pour dire que malgré a calmi wana ezali okau kaka 123 meki lisusu koatake bakosibiri bakosibiri don cestdire ke malgre ya calmi wana ezali ekotinda te to defendre mboka na biso apele wana bauti kopesa 123 eza nango grase eza nango grâce mpo na bango bátala ndenge nini bákende na kai ya cantonema parske na alir o ndenge makambo ezozala emata ekita soki kaka nzambe akongo ndenge aexistaka na ndenge azali 123 akokoka lisusu kosala lisusu 1pas anava te mpo aconquerire mboka na biso jamai jamai ndi ozomona akalmi wana ezali bana mboka bazo respekte makambo nyonso oyo bazosenga mai malgre sela baoselese fere te yango wana mese le journaliste yango wana nde omoni bamekaki kosala buzoba wana bakotea bishusha kuna bazwi mama na frappe akalmi wana elingi kolakisa teke vla o oh, totiki bituma nono non. eza kaa korespekte mpo eh, bato wana ndenge bayokaka te baza mitumakasi chance e ba bango, ba kende, kan ya suku oyo bapesi bango bakende na kamp ya kantonema soki bongo te soki bongo te nasobe somona mboka bako se retrouver bango nyoso na rwanda na uganda c'est ça oui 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 parce que tu aussi tu to patienter bango mingi en commençant par le premier garant de la nation Félix Antoine Tsekedi, Fati Beton le président de la République assez patienter bango mingi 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 et cette fois-ci dernière chance est les sous. tellemake baza bato oyo baza ani, anime na mauvaise fois alor etali bango soki bakee lisusu te na kai ya kantonema ata balobi ata et, etats-unis elobi ata unio européenne elobi bakolanda lisusu makambo na bango te malegre ke bazoloba parske touti kolanda bapropos ya binto keita kol, alobi ke bazokamwa ndenge nini koma nokompatriote wazalendo bazwi force wana wapi baza bato oyo bamaitrise guere bamaitrize guerre ba, ba, ba epui e lisusu faso oyo bazobeta 123 ezokamwisa bango tala lisusu makambo wana oyo mama wana alobi eske ye akoki kosinkiete eseke akoki kosedemande na ndenge no kompatriote bazobeta rebele me eza mboka na bango mboka na bango bakompatriote ba wana baza bakongole yango baza sense ya kodefendre mboka na bango yango baza sense na koyeba ndenge nini ya kobeta monguna parske monguna wana amesana kosala baje wana ya koyaka koatake biso raiso mpo lakel ozomona bana mboka baza ko resiste mpo na mboka na bango epui baza kobeta bango nde ozomona mwana mboka i oza koregrete bato wana ecee lelo nde ezakita na bango ya

na bana mboka na mbo biso bakompatriote wazalendo bolanda makambo wana te kutu nasi na, si na sepele na bino bolobi boye ezala etats-unis ezala france ezala bamboka misusuni ata balobi seselefe bino bokolanda yango te vwila cesa tosepeli déclaratio ya wazalendo wana oui, oui. Oui, oui. Beaucoup de Congolais vers la guerre, ils veulent qu'on en finisse avec les agissements du Rwanda. Tout à fait. Une fois pour toutes, c'est la volonté des Congolais. Oui, oui. Nous qui, dans, nous qui sommes dans le gouvernement, nous pensons évidemment, le président de la République pense que la guerre n'est pas une bonne option parce que la guerre implique beaucoup de conséquences, a déclaré Patrick Moyer. oi iwi tondimi epuis tolobi merci oui. na, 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 na message wana pamba te mwana mboka malgre que la guerre eza na baconséquence ebele eceqe oo oh, ya lelo ndenge bakompatriote na biso bazali kodefendre so, ba, ko, mboka na bango nde eleki conséquence nyonso oy kongole asi azwa kongole asi azwa bakonséqence ebele par rapore na bitumba oyo oh, elekaka atant ke eh, porteparole ya gouvernemet eh, tofelisite ye na message wana mei nazongi kaka kuna liboso alobi ye moko ke bango mpe bazosepela na gerre wana te baza kokanisa ndenge nini gere wana esila cesa ndenge bango bazokanisa mei biso tolobi bakompatriote ba bako na biso balobi malgre nyonso wana bakoselese fere te parske na minite oyo mwana mboka nazoyebisa yo soki kaka ke basalé no nabi sonno compatriotes ba meki kaka ko chali baya bafandi kimia kimya mboka nabise ko zalamvai et ko zalamvai jusqu'à ce que parce que euh, objectif ya munguna c'est toujours la balkanisation c'est toujours qu'on faire agenouiller sous sou ce peuple congolais ndeya ngoto zolba malgré déclarations il y a porte parole il y gouvernement muzalendo alobi akoselese fer te parcque réalité oyo ezoleka na terrein eza réalité mosusu soki toselese fere monguna azoprogrese e surtout lisusu monguna azozala apuye na niveau moko ya makasi alor Toko la il faut qu'on libère notre pays. Et aussi on dit, qu'on ne libère pas un peuple, c'est le peuple même qui se libère. Toko c'est laisser faire Le Congo en a marre, n'ababakambo yo, y a M23. On en a marre avec ça. Il faut qu'on en finisse. T'obengana est assez. T'obengana par groupe mususu oyo, ils ont toujours un objectif, y a quoi y a qu'obalkaniser Bokanabiso. Nazo messieurs les journalistes, Makambo y a un vingt trois. Ebombi, bombi Makamboebélé. oyo ngai na yo soki nabandi kobeta yango awa nayebisiyo émissio ekosila na er oyo te ebombi makambo ebele3 bakoro wana toyokaka yokaka kaka toyokaayokaka kaka okandi kosala akord na rdc présidat ye moko alobaki sok olingi osala akord na ngai ezala akord ya ganyaganya cetout 550 me bango baakore oyo bazalaka nango balingaka toujours kokabola mboka na biso nde baakord na bango kaka wana badodwama na gouvernance na armé baministère nyonso cle ece bato oyo baza baétranger koma bakoya koimpose biso baakore moko boye

toujours baacord ya kokabola mboka ya koréciperer baespace ba ya kozala na armé bazala toujours bachef bazala toujours bakonzi minene minene comment sefaitile ke mwana oo bato moko boye bauti alétranger bayaa toujours koempozbiso koemposaka biso babiloko moko boye oyo ekoya kotinda alalonge mboka na biso kede naokatama nde yango ozomona babiloko lokola wana etanke Et oza congole pena yadep. Père et des mères, on ne peut jamais, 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 pas encore que Si vous vraiment Congolais, il y a des pères et des mères, on ne peut jamais, pas encore bongo, Il y a un Moka, il y a un Moka.

n tozozela kaka kutu nazokamwa ndenge lelo jdi ekomi boye ifalaki deja tolibere deja bunagana rotur na, na kiwanja malgre sela toza toujour tozomona bango na bitalatala na biso soki bameki ndenge bamekaki lobi kuna bazwi mama na frappe nde bongo toza na bango don pour dire ke peple kongolai boza nabino, lelok, lisus, sungi, tokosa, nabala, na bino desite lelo lisusu soki nzambe asungi tokoza lisusu na balabala mpo na koloba ke eya se zonga epa na bino bino bato boyaki bo faire mission na bino boye mission bino te en tout cas bo zong n'est pas na bino c'est ça messieurs les journalistes donc pour dire que propos il y a porte-parole au gouvernement tu saluer yango et ça bien mais te boite boite tokokontinue to ka to na kodefendre mboka na biso malgre ke baza na susi kote gouvernemet kongolais mm -hmm. kimia ezonga mai biso peuple kongolais gomatracien e ycomplis na wazalendo tokoselese fere te tokokontinue na to kodefendre mboka mm na -hmm. biso parcke g oyo ezali eza g moko ya matata soki tolali mboka na biso kokende c'ea e zali,

parse pourkui ntango azolance bapropos wana ye nde azalaki eh, présidet ya senite pourkuipas alingaka lobango avat te lelo ntango amoni aoseretrouver nil part te bakangi bakarrie na ye mine mpo amesanaki koyiba kosala bage moko oyo e esengeli te mpo na mboka ntango sikoyo etat de droit ezongi nde yango omoni abandi kolance ba propo wana en toukas eza mawa mingi mpo na ye ye motu azalaki na institutio wana ya senie présida mobimba pourkuoi akokaki te kodenonse yango sinde biloko oyo tozoloba wana yo moko yo motu oyebi ki ozavma vai kongole ya des par et de mar mai ifa denisier le mal ndenge azoloba wana efalaki adenisie yango depuis avan pourkui azokende kodenisie yango sikoyo a lexterieur pourkui azokende koloba yango kuna to regrete azazobaazb parce que monique état de droit et coti iso sala musa nangon ngel au salima be bazuyo au sali ba au zo yibamboka au zo moka ka niveau moko o esengalité alors tant état de droit et coti ba coincé yo balobi balobi tete t continue o ko continuer bon côté alors epesio kanda obandiko lobaba n'importe quoi pour en tout cas azazo ba to regreté yé mingi to mingi parce que azala na ya koloba makambo wana azoloba me elakisi ke vraime aza motu oyo ayebi kosalela mboka te parcke talababiso baoyo ndenge tolobela mboka don tobanga eloko te tozobanga eloko tozodefendre mboka na biso na ndenge esengeli ye pourkuoi sikoyo adefendraki yango te ntango azalaki presida ya seni ifal kongole nde appel oyo tozloba kongole place nyonso ozali defendre mboka na yo kobanga Parce que le Congo appartient aux Congolais. Vous pensez qu'à l'étranger, tu seras à l'aise comme au Congo C'est au Congo où on est à l'aise. On s'exprime comme on veut. Donc il y a la démocratie totale. Aujourd'hui, je suis au la démocratie, il y la démocratie libre dans le Congo. Mais il y a des gens qui s'expriment Congo. Donc, ils maleré malheuré pour

kbo arrete na kobeta monguna bokolanda yango te antoukas biso mpe peuple kongolais toza nsima na bino na bapropo wana don cetàdire tokoyoka motu ata moko te toza en avant en avant mpo na kolibére mboka parsqe mboka oyo eza ya bakongolei enzambe ayebi pourkui apesaki biso mboka oyo biso toza te bato oyo ya kobomamaka kaka shaque jour ya koyaakaa kofandelaka shaque jour bakompatriote na biso bozala boselese fer te na makambo nyonso oyo ezoleka ata basengi bino baseselefe badongolo miso wana banguna ya mboka wana bolanda yango te toza nsima na bino tala marshe oyo esalamaki lobi mercredi marshe moko ya kafukafu tala peple ekongole ndenge semobilize mpo na komarshe mpo na kolobela eac zonge esika autaki ofair missio na yo yo eac egal 123 cetadire bana-mboka ba compatriote na biso boselece fere te bobeta monguna asentir ke kongo oyo eza mabele na ye te e biso kote oyo toza kobondela makasi mpo victwire ezonga mpo mabele na biso ezala nyonso libere en totalité donc cet sa toza na mingi akoloba te malgre ke tv eza ngonga toza sense ya korespecte mei makambo eza ebele ebele ya koloba mei mpo na bazalendo na biso

c'est ça. Merci. Mesdames et messieurs, c'est de nous avoir regardés. Prochain rendez-vous demain. Bye bye. Bye bye.